Amen. Balingami na Nkolo Yesu Masiya, Nkolo apambola bino na ntongo ya mokolo ya lelo. Eza na message moko moke oyo nalingi topartage elongo yango. Tokobondela liboso ave topartage message wana. Santo, santo, san Yawe Nzambe mozwa yango ya nyonso, oyo azalaki, aza mpe akozala seko. Santo, santo, san Yawe Nzambe mozwa yango ya nyonso, oyo azalaki, aza mpe akozala seko. Santo, santo, san Yawe Nzambe mozwa yango ya nyonso, azalaki, aza mpe akozala seko. Na nkombo na Yesu, pinso Satana, molimo na mbilo oza na nguya to telema na kati ya message ya mokolo ya lelo mpona kokotisa balingami na bamposa na makanisi mabe, na ntina ete bayoka liloba na Nzambe te, balanda inspiration ya Nkolo te, mpo ete babika te. Yo Satana, moto na zuwa, babenganaki yo. Oyebi esengo eza na bokonzi ya likolo, oyebi esengo oyo ezali penepene na Nkolo. Yango oza koluka ntango nyonso ete bato bazala penepene na Nkolo te, obungisa bango banzela, olongola kondima kati na bango, po ete bango mpe babika te, bazwa esengo te. Mokolo oza na nguya te, na kobenga na komona Yesu. Pima, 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 kende mosika, kozonga te, kimia na komona Yesu. Kombo kobela milimo makanisi mitema ya balingami nyonso oyo bakolanda message oyo, esika nyonso bazali na mokili mobimba. Milimo makasi, mposa na bango, longwa na mokili, longwa na Satana, elema na Yesu Masiya. Banzela na bango nyonso ekangamaki, fungwama, fungwama, fungwama. Assistance ya Nkolo Yesu Masiya, nguya ota bokonzi ya likolo, kitakata biso, tondakata biso, pelakata biso. Nzela nyonso oyo Satana akoleka kokɔta, kangema, kima na kombo na Yesu. Aleluya, aleluya, aleluya. Nzambe la tobongi na lokumu, tia kombo na ekonso esanzolama. Tata na tozongisi matondo epai na yo. Bolingo obateli biso banda butu tongo ntina ngonga oyo. Ebele bakomi te, biso tokomi na ngolo mpe na mawa na yo. Tozongisi matondo epai na Nkolo. Natiki message na maboko na yo. Kitambala ata mombo nete yo moko, Nkolo, sosola na libota na yo, ebanda eti suka na yango, kambango na yango ya Molimo Santo. Kimia, bolingo nekama to nseko. Amen. Balingami na Nkolo Yesu Masiya, toza na message moke mokolo ya lelo. Tokotanga nano makomi ava ete tokota na kati na message. Makomi na biso tokotanga mokolo ya lelo eza na mokanda ya Luka. Luka, Évangile selon Luc, Luc chapitre 23, tokotanga na verset 40 ti na verset 42. Nakotanga na nkombo na Yesu. Nde oyo mosusu apamelaki ye ete: Yo ozali kobanga Nzambe te, awa ezali yo na ekweli na motindo moko na malamu, mpe mpo na ete biso tozali kozwa likamba libongi na yango esalaki biso, nde oyo awa asali likambo moko mabe te. Alobaki mpe ete: Yesu, wana ekokóma yo na bokonzi na yo, kanisa ngai. Balingami, moko na moko ayebi maloba oyo, po asa atanga maloba oyo. Mokolo moko, mwana Nzambe, ntango bakangaki ye, ye moto ayaki na mokili oyo mpona kosala mabe te, ayaki na mokili mpona kosunga, kolongola moto na molili, ete moto amona pole na bomoi, moto aizwa su nzela ya kozonga na bokonzi na tata na ye, moto azwa esengo, moto bilaka oyo Nkolo atie kati na moto ekokisama. Po ete ebele na bato babotamaka, me bamosusu okomona bilaka oyo Nkolo atie kati na ye, ata moko ekokisami te. Ye azovivre par rapport ya bato, makambo nyonso azosala eza ya ye te. Abali libala na ye te, aboti bana oyo ye andimaki te kakobota bongo, akei na bavoyage to azovivre vie moko oyo ezalaki na makanisi na ye te. Ti ta mosusu mpe elobi akufi même na maladie to na likambo oyo akanisaki te kokomela ye bongo. Eza na makambo mingi ezokoma, ata ndenge toloba so moto akufi, eza mokano na Nzambe te, mokano na Nzambe te. Tokopesa mokano na Nzambe eloko nyonso moto ekosalama kati na vie ya moto oyo mokano na Nzambe. Moto akwea, mokano na Nzambe. Moto anyoka, mokano na Nzambe. Moto asala boye, mokano na Nzambe. Mokano na moto ezali, mokano na Satani ezali, mokano na Nzambe mpe ezali. Mais biso toza koloba oyo etali mokano na Nzambe. Yesu ayaki mpo ete mokano na Nzambe esalama kati na bato, po ete liboso ezalaki nde mikano na bato. Alors bato oyo ayaki kobikisa batondaki na zuwa, balingaki bokonzi mingi, ke bamonaki lokola aye kobotola bango bokonzi, balukaki kaka esengeli baboma ye. Bakanisa soki babomi ye esili bango, batikaki bokonzi ya libela. Ndenge omoni lelo na kati na baeglise, na kati na bafamille, na kati na misala, kowelana ezali. Baeglise lelo bakomi kotia na meme bapoison. Lelo bato bazobebisa meme bakombo ya baninga na bango na bisika ndenge na mpo na nini? Mpo na bokonzi. Moto aza na eloko te, aza na ntina moko te, bakobebisa kombo na yo te, bakoyelana na yo te, bakotia poison te. Soki bazoluka kotiela bato bapoison, kobebisa kombo ya bato, kokɔta na bavie ya bato, mpo ete moto wana ntango azokɔta na vie na ayebi ke yo oleki ye. Ntango mosusu ozomona yo oza pamba, ozomona eloko moko te, me ntango omoni baza kotia ntina na bango mpo na yo, ya koloba mabe na yo, ya kolukela yo butu moi, kobundisa yo, yeba ke bayebi ke yo oza na eloko bango baza nango te. Yango omoni bato banyokwamaka, bato bamonaka, batungisaka milimu na bango, batungisamaka. Sepelaka, yeba ata omiyebi te, azomona mpasi na mosuni, me yeba koza na eloko moko ya motuya na kati na yo oyo bato baza nango te. Yango omoni bango elede bazwa ta na bango ya bavie na bango ya makambo mosusu, bazozwa ta nyonso mpo na yo. Ndenge bato oyo bazwaki ta mpo na Yesu, bamonaki Yesu asalaki nini? Afingaki moto te, alokaki eloko moko te. Au contraire, batielaki bapiège koya eske bakofuta panko, eh? Ye ayebisi bango ya Nzambe ya Nzambe, oyo ya leta ya leta. Asalaki eloko moko te, me bango mitema na bango balingaki te bato balanda ye. Mposa na bango eza nde bato batikalaka na bango, bakumisaka bango. Lelo lokumu nde moto ekotya badivision na bafamille, na baeglise, na misala, esika ndenge na lokumu. Moto alingi azwa lokumu nyonso, meme vie oyo ya ye te, ye alingi azwa vie ya bato, azwa ekoma ya ye. Alors na ngongo bakangaki Yesu Masiya, ntango batiaki na ekulusu, Biblia elobi ete batiaki na miyibi mibale. Mpe moyibi moko atalaki Yesu, alobi ete: "Me yo banda kobikisa bato na se kuna, me mibikisa yo moko, obikisa mpe biso." Moninga na apameli: "Yo ozobanga Nzambe te? Awa oza koleka, oza kozwa etumbu ndenge moko na ye. Biso te tozali awa mpe tosalaki mabe, ebongi na biso tozozwa, me ye asali nini? Ozobanga Nzambe te?" Me ye azalaki moyibi lokola ndeko wana. Après abongwaka, atalaki Yesu, alobi: "Soki okóma na bokonzi yo, ntango nini, kanisanga." Yesu alobaki na eboli mbala moko ke kaka na ngonga oyo biso na yo tozokóma na paradiso. Bandeko, soki Nkolo aye na maloba oyo lelo mpona koloba na yo boye, ebele na bato bamonaka na kati na vie na bango, omona o nga naleki moto wana, o nga naleki oyo. Ebele na bato bamonaka nini? O nga naza mosali na Nzambe, ndenge nga naza mosali na Nzambe, ça veut dire eza lokola bato nyonso basala basali na Nzambe te, naleki bango. Ngai so nakendaka na eglize, bato bakendaka eglize te, naleki bango. Ngai soki nalataka kitoko, bato balata kitoko lokola ngai te, naleki bango te. Otala ndeko oyo moyibi, eza leçon monene oyo bato bayebaka te. Ndeko wana ayiba vie na ye mobimba, abebisa, aboma vie na ye mobimba. Me mokolo wana, ntango ye andimi mosala na ye, awanganaki yango te, andimi ke ya solo, ngami ata lelo nazomona mpasi, eza na misala na ngai ya mabe. Me moto oyo te, mpe atalaka, ayebaki moto oyo aza na esika moko ya malamu oyo ye akokende, mpo ye asalaka mabe te. Soki okóma na bokonzi na yo, kanisanga. Yesu alobaki nini? Kaka lelo toza na paradis. Yesu ayebisaki ye atubela te, alobaki neke tubela, oza moto na masumu. Non, ebele na bato la baza konyokama mpona nini? Omona bato mosusu, oyo azaka ndoki, oyo azaka ndumba, oyo azalaka boye. Akozala ndumba, akozala ndoka, akozala moyibi, akozala bandi. Me soki moto wana na kindumba na ye andimi Yesu, ayebi ete Yesu aza likolo na nyonso, mpe Yesu nde apesaka lobiko, Nzambe akosala ete bacure d'âme, Nzambe akoloba na ye te ke kota nanu bajeûne à sec, Nzambe akoloba na ye te ke nosala nanu basacrifice, pesa nanu bambeke ebele mpo ke napambola yo te. Yango omoni lelo confusion kati na bana na bato babengami bana na Nzambe, bakendaka na baeglise, na bato bakendaka eglise te. Omona moto akenda eglise te, azomona azopambwama, me ye moto akenda eglise mikolo nyonso azopambwama te. Mpo na nini? Plus ya moto wana, ntango ye atako azotambola na nzela nini, mais azoreconnaître Nzambe aza likolo na nyonso, kola kosala nini? Kola akopambola ye. Mais yo hypocrite, ntango mosusu okendaka église mikolo nyonso, kaka bato bamona kokendaka église mikolo nyonso, mais oyo Nzambe azoloba kati na yo, ozondima te. Au contraire, yo okóma nde égal na Nzambe. Oyo Nzambe alobi boye, yo tie maloba no likolo. Nzambe alobi boye, yo tie maloba no likolo. Nzambe alobi boye, yo tie maloba no likolo. Mais moto mabe ayebi ke ngai aza moto mabe, na andimi Nzambe. Ntango aye andimi Yesu, balobi na ye ta mosusu: "Ah, fukama." Afukami, andimi Yesu na mabe na ye. Kola akotala mabe te, kola akopambola. Botala na kati na Bible, mwasi na masumu oyo kaka na butu butu kaka awuti kosala masumu, azwi mpe mbongo ya masumu, asombi parfum, aye kosopela Yesu. Yesu atalaki mabe na ye te, atalaki esika oyo makambo wana ebimi te. Yesu atalaki nde kondima. Mpo nani azwi parfum oyo te?